Te, bakoka te. Tomona wana bato na ngai te, non. Ebo ezalaki ndenge? Non, vous savez, nga Pacho Refi, naza nano d'abord cofondateur ya J7. Selo aza faux chanteur. Selo kutu, nga mi cofondateur orchestre na ye, na mema na CNC, na luele 3 jours, quatrième jour mongo afuta eza te. Tomoke pete na bakasi na tinene. Selo aza nano ingrat na Ferre, ingrat na Héritier. Ye nde aleka na tele wana, ngai nde naza awa. Sele yo Wata mpena nde eza nazwa mwasi ese na ndenge Wata azali ala makambo ana makambo ana puissance, akolinga mwasi Sele, elonga Sele wana ekolinga mwasi abi président na démissionné. Jalousie kapa batikelaki mutuka sa aleka nanga na baémission. Jalousie bamende obundisa ye nde sikoyo Vasco aye kokota kopango. Raf Ngindu, félicitations pour la promotion salaka pour artiste. Que Dieu te bénisse. À ne pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raf Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindu Boga, en tout cas félicitations, merci site oume. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Wata na boss là. Congo Promo deux fois te avec le boss Raf Ngindu. Innoss'B, les jeunes leaders, artiste na yo yeyo. Congo Promo pour la promotion de toute la culture congolaise. Bonjour, bonsoir à tous les abonnés de Congo Promo Télévision. Voilà, je suis Bella Luzé, de votre présentatrice na Katia Congo Promo. Très cher ami internaute, encore une fois de plus. Bonjour, bienvenue dans votre nouveau numéro. Kaka ndenge tolobaka, s'abonner massivement na kati ya Congo Promo Télévision. Bonjour à toi, mon boss, depuis États-Unis, na kati ya Dallas, monsieur Raf Ngindi. Voilà, ye nde moto asimbi masolo nyonso ya Congo Promo. Très cher ami internaute, kaka ndenge tolobaka, l'actualité nous oblige. Naza nga moko te, naza avec Pacho RFI. Bolobaki mingi akokima, Héritier apesi ye visa 5, akokima. Et voilà, très cher ami internaute, annonce en chair, tozane sur place. Aki déjà, je dis Moïse, fongola baimage, bainternaute nyonso bamona Pacho RFI, toza na ye. Aki déjà, je dis bonjour. Bonjour Bello, bonjour na bandeko nyonso bazotala mpe biso partout dans le monde. Raf Ngindu na États-Unis, mutu na ngai napesi ye mbote. Ye mpe nafanda kote mwana na ngai azalaka. Ya Dallas. Te, mwana na ngai aza na Portland, ami na Dallas, epai ya restaurant Ezo, epai ya mutu na ngai, restaurant Ezo na kati ya Dallas, place na azalaka nani, le millionnaire, mutu na ngai Alain Libanais, napesi ye mbote ebele. Wana mpena bastata papa chéri bina dama, moto pamba. Na tuka place bozali, vraiment napesi bino mbote, merci. Na remercier bafan tout oyo balingaka Belor. Bokonti kos'abonner, bopartage mpe baémission na ye. Je suis là pour vous, madame. Voilà, Pacho RFI, sango epanzanaki ke okokima. Nakima? Parce que bamusicien ebele. Elongi na ngai okokima poto? Bamusicien ebele place. Moto okokima aza clochard, moto aza na adresse na Kisasa te. Moi, j'ai deux parcelles. Ah bon? Naza na bilanga nde tokeka na Héritier, nasomi bisi, nasomi na Allemagne, na Francfort. Oui, nasomi eloko mama na biso po ese eyidaki na transport. Mpo bato ebele balobi ke bamusicien. Ye tanga d'abord, Héritier ye moko, boss live, mokonzi ya mboka, ye moko azofélicité ngai. Etikala kosalama te depuis soka commencé, toke un mois et demi, moto aye na bavalise ete ngai aza te. Ngai naza bavalise ebele mpe en plus. Namonaki wana. Nafuti te wana, te wana kutu te. Babiloko ekotaki déjà, mosusu mpenza na agence nde tosala émission. Mais oyaki na chariot monene, namonaki so ba 5. Bien sûr, ah, nakitaki na trois valises, mosusu natindaki déjà sept valises, quatre mosusu eza na kati ya agence. Eyaka te, bavalise eza bamal biloko etikali kutani na Belgique. Mpe nanga chambre asusu nazotindelanga wana minga ileka oyo bani dembo basombelanga babilamba bajansi tela totikaka. Bato RFI. Kaka wata yabe tuna kaka bastaff bakoyebiso RFI diable. Mpaka lingomba. Ye moko, tala, matika tika. Totuna badadi Mola. Dadi Mola mpe ayebi. Akende Suisse jour nga batindi 4 euros, fallait de Suisse, mais je n'ai pas pu eu le temps parce que j'avais trop chargé makambo ya promotion Héritier. Nana mingi akoloba te. Mwana moteki te, leo esalaki bamusicien oyo ozalaka na bango batinda o poto te, mais Héritier Watanabe na motema malamu kigoga. Bon, omoni eloko mona koyebisa yo na vie, kozala pressé te, chaque chose a son temps. Omoni koke poto eya nango te, bakasere ebele ebele, eza likambo ya ntango. Soki ntango ekoki, yango wana. Mpe kokende poto ya ndenge nini? Foza na carnet d'adresse ndenge esimbi livre ya mokonzi ya mboka boye, Fatshi Béton, elengi. Ah, rrr, c'est déjà demain. C'est déjà demain. Ça veut dire qu'il faut la carnet d'adresse okende poto ngo mpe toboyi, tokomi na poto. Ah, poto yango, combo fo elela ti, combo fo elela, bato mpe baya kotala yo ti. Mais ah, nala mingi nakoloba, tuna kaka la team oyebi. Oloba, oza mingi oloba te, fo loba. Nasali badémonstration moko nano omona te. Otamboli makolo ngulu. Ere nani na ye bapele bandi na bazwa na mbongo na aéroport. Oh, ndeni? Bato bazokabela nga na aéroport pa leka mokonzi ya mboka Patrick Sekedi, ntango oza abwakeli nga adresse yi ekotiseli bato mpe nayaki na bango, apesi bango 5 euro, 5 euro, 5 euro, 5 euro. Nafanda boye pa ambassadeur 1500, nafanda boye babiloko koyeba te. Po tofoza na carrière, foza mpe na liketi nini neti yo. Soki oye poto, okóma na poto, est ce que oza na étoile, oza na aura, oyebi koloba? Mpo sikoyo bakabila yo, omoni osali na émission boye, ozokoma bapele, bato kobenga yo. Mpo nga omoni muna abanda osala baémission, muna azosala baémission, rien. Mais muna yango nakotisaka na planète, nakende na world, afandi na tempo. Muna akoma ofanda pepe bon. Alors chéri muna, oteli mwasi abenga muna chéri, muna mokuse boye. Ebo bato bana mikuse bana droit bolingo te. Papa, mama, batalaka mpe charisme yango te. Muna na charisme te. Neti mama boye ku mare na mokome ata 60 ans, mare wana aza na restaurant na ye oyeke fi so ozongi na kilo pesela nga muna mbote. Sikoyo atali mare yango mom na moi na poto. Tala, tika. Olingi basi combien? Oh, pacho fi ya mpe yango na bisou, apesa bisou, ofanda yango na kati ya mopende. Wana mama mokolo, jeune fille. Oyo mpe napesa muna mbote. Ah, mama na 60 ans, abino ovandela ya mopende, yo mpo ovandeli ye. Nga ofanda netela bien. Omoni bamama to oyoka na poto bana soif. Bazala mibali te. Mobali oza diamant, mobali oza diamant. Omoni ngai nafandi awa, so nakoti na réseau, naza na moins 17 femmes oyo bazoluka mibali. Oyo beti nanga naotambola na ye, napesaki ye moko. Oui, place namemaki ye, bakode ngai epai ya ve na ngai, singa moni elefoni momi naluka mobali ete pesa ye, mpo ye aza na poto, aluka doki, momi aza na doki. Siko ye masala nga azobanga nga mona alingeli ye. Okutanisi bango? Te, nasi longo na mesa ya ofanda ye mbongo. Abangi yo. Me nga apacho refite. Après? Nabika à partir de jeudi, omoni yo makambo no mpo esimba fo ye e naboyi na ngai RFI mpe nga na numéro, nazwi numéro na ye. Masala abengi ngai, singa RFI je kitoko, ngabi rien, nabengi momena wape o kutana na la reine. Oyo la reine, la reine kote na afandaka nani, DiCaprio na Wazekwa. DiCaprio Fally Ipupa? Oui. Ah, ok. Tindelanga adresse, mama natindelanga adresse. Nabengi masala wana, oyo oza finga na ode kuna na mpiaka bisharaka, oza na patron nga mobosi, kota na taxi, toleka chez momi wana. Momi na ye abandi na kobengaka bandeko na ye, nala pati oyo fifi de fille bida anniversaire bo chéri te, chéri nanga mpa basala nga omela nini, ngai mpe opesanga muscador, deux muscador na mesa ya malili, deuxième noa kata muscador, momi amela whisky. Parce que après whisky, ngai binga nakela tiki bino moko na Belgique, na Belgique nateki, na Belgique ngai na Belgique malili esala, nataki jaquette na malili esala, mpo Héritier alobi ngai namona mutu bakabelaka baplan loka Pacho Fasa te. Momi moko aye wana, ah, Pacho tia bilamba nde nano sango pete ezaka na agence nasombela, olinga bi, ah, ngai nayebi te, koyoka yo motema no elinga bi oyo nyonso olingi nasombela. Oyebi ete bokutani ka? Te, ano obengaka ye. Ah, ok. Auti Anvers, aye nikimaka mpo nanga. Ana bolingo, eh? Te, eza bafani. Ah, ok. Il faut nayebisi yo, faut ozala na gaz. Yo mama, mpo toza na gaz, oza nini te, osimba te. Abi na ye nikimaka mpona atuni nga ozomela nga naomela whisky, parce que aya tokeza ma bouteille ya whisky libanda, bi te esamesa ma verre na bapesa na verre, naomela te. Natuni masanga oyo, masanga eza na verre na naomela te. Il faut nga mo, oh oui, nga na pota nomelaka masanga na bouteille. Bango bazokamba yo mela masanga na bouteille, oui. Afinga tout justement apene na kasi ya salle bobeta baligablo yali akotisaka baligablo. Asombeli yo? Oui, asombeli ngai deux paires ya chaussures ya kano. Avant nanga napesa mbongo, afinga mo omeka, nameki yango. Apesi nga na farti, abi ondenge eza boye, soki otamboli na kino olembi, oye mpe ozongisi, bato bachange mosusu. Elisi amonaka bo afai na loge boye po ase change, amonaka na baplan abi non. Akoko te. Abi ce n'est pas aya na bato poto na ye ya gaz makasi. Abi non, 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 ce n'est pas possible. Tozonga kutu Kine, tozonga kutu Paris, momi moso aye na range wana mpena pakasiliki te. Biso toza beza baplat mama oyo ekomi tricage. Nzambe, mais yo ozomona biso te mama. Ah, paka lingomba ti pesaka déjà bahéros ekotaka na poche, fentaka baraka. Fentaka baraka. Momiala bien shari abelaka te. Toza na système ya g mpo mokonzi ya mboka azotala jekisengi swa g paka lingomba, Nzambe. Na suka film alibéré wapaka azali combien? Mama, ba 100 € salité wana mpona basale garçon, 500, 200, 300 mata ya Charlotte. Apaka lingomba. Ye azobukani bapanzi te. Taka Wata déclaré, abi non, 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 non. Wata soki aloba ngo boye te, soki momela ye akiti paka azosala paka la momi, parce que Wata atuna domo wana ah sikoyo amona sikoyo bakiti naokita so baplan nde nayesi ve nango alaki wana jasi te, labi ve pardon, biloko eke na pale nanga onga shenga bilomese benga bite veke she soki ozwaka jasi batyelanga shenga mona futa na kini. Ozalaki gâté na Bachinois ye na banani, basi nyonso wana. Mais bato bakokoselanga makambo oyo fi abali mundele, akomi boye, akomi na mindele, akomi. Okoti epa koko moko ba mundele. Bajaloux. RF aza mutu ya communication, aza mutu ya makambo. Omoni force ya mutu bayebaka na bato bakokabila yo. Tunaka Francis Liba, oyebisa yo. Tokenda na agence, nafuta bina papapapa 30 billets 3000 €. Francis Libala kian amuteketa puissance. Oh papa. Voilà, Pacho RFI, ambiance ezalaki ndenge nini na aéroport et puis na scène musicale? Ambiance te, ça veut dire que kuna ezalaki elengi. Okokoloba. Na bien. Sentiment eleki. Poto eza elengi, tala obi na scène musicale, momi auta Londres apesi nga aza fan. Wana kati ya scène musicale? Oui. Des jours ya concert. Ndula enge se ebele osila, toki tobima. Nga sikoyo natelemaki mpo na kati scène musicale baza na restaurant, na ndomela café nale bagâteau, naosala nini, parce que nayebi komanye kosenga café esangani na miliki te. Namoni café wana ye abeti tan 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 tan, asengeli nga café kasi nazozwa o akangi nga mbala moko. Laisse-moi, ngo viole nga o te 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 na fan natiki na apesi awisinga baparfum mama. Non, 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 pas, pas jusque là. Asinga doucement, doucement. Nde sikoyo velanga mwa alaki wana yakala Belgique leki elfi sheke ndaka ndenge wana solola. Solola za makambo. Namoni bafatire ko nabenda bina mpasi ndeni funga mwana bato kosete adiscuta te sia abenda likasa moko 500 € eka na tie na poche yaka nano ya omoni ezalala wana tellement nano nzela na sana Wata abi te naza wango ezala wana mpe nabosani nabimi na ngai tala ebele bakoloba. Tala, tunaka Tracy Mbelenga, ayebisa yo naza na mingi batala libanda ko bana baministre. Momi moko ayaki wana, mwana masangu, vrai momi na. Otangi mpe kombo boye? Asinga Pacho na fan na yo sikoyo kizengi taka minga yeleka yasinga RFI olukaka makambo ozolo komona nga mitako likambo nazomona naza fan na yo omela nini mwa restaurant kosala po toza elengi place ekiti abete concert eza place ya babourgeois la Boulogne. Omoni bière moko 50 €. Ah bon? Okoka poto nga bato azo déclare oyo efosombeli ngai. Ensemble ya Gucci te, oyebi prix nango ba 7000 euros. Mutu na poto soki abeli yo 100 euros, 200 euros, pesa respect. Ta eza te, ata sono te. Nabona momela ba Londres mpe ya ye. Makambo. Parce que Jean Zola, ve nanga Jean Zola le millionnaire, bayaki na ve Chama na Mireille Leka, parce que bazalaki na aza na Porsche Cayenne, eza ya deux places. Parce que natali, parce que momi wana na mwana Barcelone otika nani? Shwani osalaki. Apesaka banimero nga te, kutana na Champs Élysées, ainvité biso na Champs Élysées na boîte mo na restaurant. Okenda na mutu te? Nakende na mutu, nakende kaka ve Jean Zola. Voilà, prochain avec tournant, nous sommes toujours avec Pacho RFI. Pacho RFI, babi bagolo balinga babeta yo kuna na Te, bakoka te. Tomona ba wana bato na ngai te, non. Boye ezalaki ndenge? Non, vous savez, nga Pacho RFI, naza nano d'abord cofondateur ya J7, eza kokese nakolinga jamais. Oui, moto asala statut ya J7, c'est Chango Sourire, akufa, auta pa Kester. Nga mpe nachaki maloba, secrétaire général Papi Kabemba, Charli Yango Sourire, directeur de marketing. Bato mosusu, bato agangaka na batv onga Vasco, parce que azalaka ya Ferre te, azalaka fanatique ya Ferre. Soki ongo somba bakisi na veni commerce. Azalaka directeur te lokola Edi Badiata? Po akende osimba kisi te, nde akokoma directeur. Charli Malenga, moto azalaka directeur ve Chango akufi, nga nayaka na directeur de marketing ya sika na Giselin Mpoyi, adolobela Bill Clinton, alobekala badiplomate boye. Ngam nange ozwa ye, aye na yeli na orchestre, abando parce que français, azoexpliquer Ferre na français. Ferre abi okoti mouvement. Ferre ayake poto, atikeli jeep moko ya pembe, Hyundai, atambola po akenda aleka nango bachaîne. Abenganga tonga: "Papa, nalamuki un peu bizarre, bambuma esali na babenga nini na banzoto, mokusa eleki ere na ye." Naningisi mutu, naseki. Parce conseil gratuit, zwa mutu kozongisa. Ademaki mutu, tozongisa. Abi président a démissionné, jalousie kaka batikelaki mutu kasa aleka nanga na baémission, jalousie bamende obundisa ye. Nde sikoyo Vasco aye kokuta kopa, ayaka libanda te, pa te, so aye na banda telemi kaka te, kaka telemi likolo ya balcon. Olingaka nini te? Président aka fanatique na yo, parce que namona koma aleka na TV ono ngai nde ye te. Bakolo histoire baza. Rien, azala te. Biso tobandi okesa na bamichel Sente, ba De Gaulle. Oye De Gaulle? Mathieu De Gaulle. Oh. Bapremière baguerrier bango wana. E biso tofandi, toloka na kala mboka Gigola, prêtre Ferre, RFI Ferre okese na yo sala, Nzambe kaka moto ayebi. Voilà, Pacho RFI. Okani Ferre abwakanga te, mwana muteketa, mwana muteketa, mwana mu valeur. Okango te mpona nini? Ah, ngai na moto respecte, nazali mingi aloba te. Soki ngai Pacho RFI, Pacho RFI asila, omoni résultat mama wata. C'est ça. Wana eza début de commencement. L'affaire est terminée, maintenant c'est la gloire, héritier. Total Airborne. Mais c'est le temps. Ah, ok. Voilà, Pacho RFI. Ozotikala tikala pe poni, ozotalanga mingi po qu'est-ce que Naotikala te, naotikala te, totala na yo, otelinganga, natikali te, yo otelinganga mpe naotala o. Te, mais façon ozotalela ngai ya bien te, fotalela affaire ya bien ya te, otianga litoi na place. Pacho RFI, naokendango mosika kuna pwani. Voilà, Pacho. Bongo nyonso kona ozoboyanga ala file noka ken mpe. Makambo nga atengi komba ken mpe na vile. Te, mais nyonso emo ozotalanga, nazotalanga ndenge bolingo, sikoyo ozoboya ndenge. Natolela ndenge bolingo batala ndeni, notre cher maître. Te, mais façon ozotalela nga, nga na mokolo te. Te, nga azala miss nange, ezala bongo. Te, miss na yo te. Okaza oka na otala na olinga o, mais miss nange, forme miss nange ezalaka bongo. Boyo olingaka nga te. Nalingako tant que chroniqueur. Ah, ngai ye. Voilà, Pacho RFI. Ah, mbrr. Yeah. C'est déjà demain. C'est déjà demain. Voilà. Pacho RFI. Voilà. Bon, c'est l'ambiance de l'émission, c'est l'ambiance. Voilà. Propos ya Sele oyo alobaki, soki Wera azalaka te, mais scène musicale etondi te, okoloba ni mpona Sele oyo? Sele aza faux chanteur. Sele oyo kutu nga moko cofondateur orchestre na ye, na mema na SNC, na louela 3 jours, quatrième jour mongo afuta eza te. Tomoke pete na bakasi na tinene. Dieu me voit. Na tinene. Sortie na ye eza SNC awa. Nakola nsima lwangu, tokokeke mpe kuna filme nga. Album na nzoto na nzoto nga, stratégie nga, liste nyonso bwaka Laetitia la cadette, bwaka Papi Evala eau potable, police militaire na Rotterdam, bwaka Papi Masita, bwaka Fise Chibasu, bwaka Mige Mvwema. Bwaka de Camp Cabriolet de Rotterdam, bwaka Toton Vu, bwaka Chama Sunda, bwaka na ngai, bwaka Jancine Tela tout à l'heure. Ingrat. Ingrat papa wani. Omoni ba masele yo aza na ingrat na Ferre, ingrat na Héritier. Ye nde aleka na tele wana, ngai nde naza awa, sele yo Wata mpena nde eza nazwa mwasi ese na ndenge Wata azali ala makambo aza na makambo ala puissance, akolinga mwasi asele elonga sele wala ekolinga mwasi abana otika bafantile kosela ngo so atina mwana ye nani Francis Dibaya. So nalongola Francis Dibaya pa sele otanga kufa nga lelo olongole kuna papa, yaka koto kuna kokufa papa, kuna eloko eza te papa. Moto akomaki na mvoma Lacoste, sele wana baimpolitesse na salité, atika biloko wana ko papa. Tant c'est déjà passé na temps to na temps po ata ala makambo ala succès, baproduction ezoyo ebele to na production ya Londres, to na production ya Lubumbashi, abeta na baconseil privé ya présidence, abeta na baconseil ya danger ya maître Pel Junga. Sele tuna apesa biso date abetaka concert wa wapi. Biso tobeta Elton, tobeta Stade, ye bamisie baza te. Motu ye moko aza na jaloux ya bamisie, pompe compte azoka mwasi mo boye na Luxembourg boye na dimine ye dimina kaka na dimine biloko ya ndenge wana. Yo so dimina loka biloko ya ndenge wana ezalaka te. Voilà, bato RFI, tokomokende déjà na suka ya émission. Bapropos ya Fabregas aleka epa PM, alobi Héritier aza jeune talent, okoloba nini? Nga nazoya pa Héritier na veni twana na Lemba mpo nazwa mbongo ya émission. So nayambi Wata, nakutaka bango Charlie Mpaka atie bango na tunnel na lobe. Fabregas. Confession intime, moto akomango Fabregas. Omba oyo aza chef d'orchestre Fabregas, combien nani oyo aza chef d'orchestre Fabregas, comment ça s'appelle? Vibrator. Vibrator. Bafandi na tunnel, kaze paka azosala pli bozala mokonzi ya mboka alali nanu o papa makelele. Mokonzi ya mboka se alali, bozala calme, oh, bobeta na douceur. Mokonzi Wata aza na palais likolo alo Wata kiti na Benoit ya pembe motekela tokosi tofandi todéveloppe papapapa wana. Sikoyo libanda selka Héritier eza libanda nini Mercedes nini Jaguar na bleu eza na kati oyo selka mwa Héritier anotama selka ezali suite. Héritier azali na tous les fêtes ya bato, ça veut dire aza na palais, bato mosusu basala sécurité na baveni, bamosusu baa na nsima ya ndenge alop soko omeki oye kozwa frappe na ye. Tala yo osakala ayaka wana afandi mpe esili mpe Héritier apesi bango to batransport, akoti na palais, amisi bavale, apesi bango baforme, ye aza eloko koloba te, bazala ndenge wana. Tokomi na suka, Pacho RFI, mo mabanga. Ouais, je salue Micheline Boulombe Mputu, Yuyu na kati ya Paris, Mike Lobama, napesi mbote trop na ve na ngai, j'en cité là tout à l'heure, Riz Picard 44 10 80, Bruxelles Café. Voilà, vous avez restaurant na ye na kati ya Belgique oyo kuna okoma. Carlo Gemelas Dolce, Fofo Litoki Les Boss na Paris, Jean-Pi Mungala Motema ya Didi Mangwana, Linda Love Misturi ya Marco Longombo, Blanchard Beka leader, Yann Nzende le millionnaire, Pito Mavungu. Voilà, c'était. Eh, hey, venanga Tola, Rems Mpumbwe, Mwankuni, Claude Pires, sans plus tarder, Guve Nzongo, Mutunanga tout le temps, Fire Basket, yo oyebi. A programme ya la team. Bon, la team tozopréparer concert na stade Verodome. Nga azali déjà kuna mpona kotala situation na badisponibilité te les semaines qui viennent. Bacha date. Esangana na Hilton na nani? Non, concert ya Hilton ezali d'abord toza na constate mpona coopérative ya bastade. Nakanisi déjà bokomona bino moko makambo ndenge, ça veut dire makambo eza bien. Tout à l'heure naza na réunion na bafani ya Spiritas na niveau ya Kaluka oyo quand même mpe baza na besoin bakuta na Héritier. Nazokende Kaluka kala mingi te mpona kosala mwa réunion mpona mobilisation. Voilà. Voilà, très chers amis internautes, nous sommes arrivés à la fin. Balobi bo s'abonner massivement na kati ya Congo Promo. Bonjour à Mayingi Ngombo na kati ya Liman Babi, le seul et unique. Dollar et pas na na 12h juste, 12h 1 minute aujourd'hui. Merci beaucoup à tous les abonnés. Merci. Oyebi obi le seul leader oyo akanisa ba jeunesse balobelaka Héritier. Tofandi mpe abi ah bafilme moko bayaka mingi na barep boye partout balandaka nga ah esika motu bozwa basurprise. Merci beaucoup. Tala moto amemi na Francis Dibala na porte parole na badedimola na baorchestre batiaka bato boye. Odine biloko ya ndenge wana amemo te. Yo akomemo te po tala vitesse te papa. Diba aza na 10 ans, aza na 5 ans ndenge aza wana. So afashe sikoyo komona ndenge eza wana. Soki awata ela filetino mission de service rapide, kende na Allemagne, betele mwa 3 jours. Biyemba mo. Kindoki te, asombelanga bango na telefone. Combo kaka di Charlie CG kota kuna internet, alisala virement yi kindoki chaka ta esili tofandaka joie nake na aéroport, ezwi billet. Merci beaucoup. Vous s'abonnez massivement à Congo Promo Télévision. Quant à moi, votre humble servante, Bellor Luzé de Mpe Marcelin bazali na Paris, nazali mpe na France, mpe nanga Marcelin. Merci, bye bye. Ah, ndenge balobaka, j'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV.